Shalom la famille. Nasali video vraiment mbangu mbangu po nauti koganga na eloko mona moni lobi nazali na grande sœur na nga na mwana na biso banda osala mwana mosusu suki ntango osala suki nga navandi ka ah, saint esprit azoloba na nga alobi na nga na groupe moko moto akufaka bakundaka deja nde moto akufa na avril bakunda deja na mai groupe basalaka whatsapp basalaka mpona cotisation ya kokotise mpona ndeko wana akufaki lobi ezalaki lundi azolakisa nga sikoyo groupe yango sikoyo nzambe aolakisa nga groupe yango baolongola nkombo ya moto wana akufaki eh, mémoire ya moto wana nde batiaki tozosenga cotisation batie mémoire ya nkombo ya motu baosenga cotisation na ye nzambe aolakisa nga nkombo ya même groupe wana balongoli nkombo ya moto wana bachange nkombo ya moto ya sika balongoli nkombo ya moto wana ya kala si tokundaki na bamwa bamare je crois ou juin ba changer batie kombo ya, ya moto ya sika oyo akufa, akufa. Nasali mpe audio natindaki, nasali audio mpe nayebisaki mpe bato ah, Nzambe aloba boye nasali mpe mpe audio pourkui naosala yango mpe awa na poste yango partout ka sikoyo toza mardi 16 heures toi da 16 heures je crois pour heure na biso Angleterre changer na na Angleterre na Londres toi 16 heures 17 heures nasimbi ka naotala na nga théâtre mais ah, nasimbaka phone nasimbi phone natala boye ka même groupe wana natombe na même groupe wana bachange photo ya moto akufi lelo batie nkombo na ye na mémoire na ye donc tobanda cotisation nagangi nagangi totelema na prière na mois ya octobre na mois ya novembre Nzambe alobi nalalaki bayebisaka babi nanga omoni deux mois wana octobre na novembre bato bakufa ebele ebele sikoyo nga na kati ya ndoto nazolela na bi seigneur topema ko toleli mingi topema toleli mingi na kati ya ndoto naoloba bongo nalamuki ndoto wana nasalaki erreur nde naosala audio nabaki na septembre mais scolaire naloti ndoto wana même jour nasalaka live na facebook ezalaka nde na août fin août nazongisi live wana ndenge naloba ni par là totelema na prière eza na bato oyo bayaka kaka o oh, eh, tobotama mpo tokufa eya baliwa mosusu tozokufa eza diable Tobotama tokufa, mais kufa liwa oyo Nzambe a permettre. Liwa oyo diable a permettre te. Akata yo esengo ya mokili na akata yo esengo na moment na na temps mokie. Akata yo ko vivre na mokili na temps mokie oyo eza na plan Nzambe te. Kufa na plan Nzambe amoni ke non te ekoki ya kozwa yo. Kufa na temps oyo omoni ke Nzambe abi te namoni osaleli ngai mingi to namoni obeli okende opema po to namoni boye to namoni boye na temps wana nde eza malamu na temps oyo ke non peut-être distraction sikoyo diable amemi distraction mpona koenvoute bana Nzambe mpo ya kota abanda oboma des voleurs Jean 10 10 il vient mpona kodetruire koboma koderobe telema na prière namoni nzambe ndo banga lobi la esalami lelo nagangi nabi nasala video nzambe alobaka telema na prière kolanda ye ta pembeni na okosa yo aye ah, palongba kuna bango bamonaka kolanda ye te akosa yo libulu wana okota yo moko libota na yo nde etika na pasi ya makasi na motema bango baobosana na bango yo famille no moto etikana na pasi telema na prière nzambe apambola biso.